Kolanda Yesu, bana Kongo, kolanda Yesu denarete, bana Poto, kolanda Yesu denarete, bana Isile, kolanda Yesu denarete, na Poto Amerike, kolanda Yesu denarete, mokili mobimba, kolanda Yesu denarete, kolanda Yesu denarete. Bonjour, bonjour, bonjour na bandeko na ngai nyonso oyo boza na Poto, bana Poto, na opesa bino mbote, mbote, mbote mingi, mbote. Nzambe apambola bino, Nzambe alola apambola bino, abakisela bino ebele, parce que boza motema malamu na makambo nyonso ekomela biso. Dès le début bozalaki na part na biso mpona kocompatir na biso, mpona kosunga biso. Nzambe alola apambola bino, apambola bino, parce que bokomprenaki mpasi na biso, bokomprenaki souci tozalaki nango, et surtout souci nazalaki nango mpona yaya na ngai. Merci bandeko, Nzambe apambola bino. Merci mingi na napesa mama Cœur Sensible, merci mpo osungi biso na nzela na yo. Émission mpe eyokanaki na bandeko nyonso baza na Poto. Merci mingi, Cœur Sensible, Nzambe apambola. Merci mingi na ndeko na nga Prince Bakali oyo tobandaki na émission, osungaki biso makasi. Merci ndeko na nga IGBB, mama na ngai nazali kocommenter mpe yango mingi, Nzambe apambola yo. Merci na ya Deshu, noko Deshu, noko ya bana, merci, osungi biso mpe mingi. Merci na ya Deshu, noko Deshu, noko ya bana, merci, osungi biso mpe mingi. Bandeko mosusu na pambola yo. Merci na ya Deshu, noko Deshu, noko ya bana, merci, osungi biso mpe mingi. Merci na ya Deshu, noko Deshu, noko ya bana, merci, osungi biso mpe mingi. Bandeko mosusu nakoyeba te, nakotanga nkombo te, bajournaliste ya Poto, ya Kinshasa, basungaki biso na makambo oyo. Nzambe apambola bino, parce que bomonaki mpasi ya motema na biso ezalaki Martin azonga na nzela, Martin azongela mwasi na ye Belita. Kaka ndenge ake Poto kuna, Nzambe asima motema nde bazongana, bavanda ensemble. Nzambe abatela mabala nyonso ya bandeko nyonso boza na Poto, abatela bacouple na bino, abomba yango makasi, abomba yango mipepe wana mosika, apambola bino nyonso. Merci droit au cœur, toza vraiment reconnaissant. Napesi merci na ndeko na nga Antonika, mwana Allemagne. Antonika, ovandika boye, ndeko na nga, sœur na nga, pa apamboli yo. Pambolama ndeko na nga Antonika. Merci Bibi, merci beaucoup, merci baleki na nga mibale, Antonika na Bibi, Nzambe apambola bino makasi. Bibi, nayebi ke kala mingi te na Kini toomonana. Napesi merci na famille na biso nyonso, bagrande sœur na nga, baya Patience, baya Jean, babelle sœur ya Odette, Mabeli, Mablandine, ya na ngai ya Giani. Napesi bino surtout bamerci. Toyebi ke l'union fait la force, Nzambe akosunga, kosimba kaka. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse vraiment, droit au cœur. Bamama Mpoto nyonso, napesi bino nyonso mbote. Batata Mpoto nyonso, napesi bino mbote. Bana nyonso naboti na Mpoto, napesi bino mbote. Famille ya Martin nyonso, napesi bango mbote nyonso mobima na likambo bosungi ngai na likambo ya libala ya Martin. Martin azongi na Mpoto, bokamata nzela, bokende na ndako na ye, boteya ye azongi epa mwasi na ye. Ndenge bosungi ngai na émission mobimba, bato ya Mpoto, napesi bino mbote, napesi bino longonya. Sikoyo Martin akonda mabele na bino. Bino nyonso bosunga ngai, oyo aya na bolingo na ngai akende epai ya Martin, akende epai, zonga epai ya mwasi na ye. Eloko nasengi bino, bamama, batata, bandeko, bobatela lokola bino bobateli ngai na émission. Mama journaliste, surtout yo, talela ngai makasi, ozonga epai ya mwana na ngai ya Martin, esika ye afandaka, okende kozwa Martin na yo na bamama wana, bozongisa Martin na libala na ye, atika bozoba wana. Eloko napesi bino nyonso mbote mingi, mbote mingi. Mosila ngai natindi bino, bamama ya Mpoto, batata Mpoto, balinga nyonso na ye Mpoto, famille ya Martin ezali na Mpoto, bokenda ndako ya Martin, azongela mwasi na ye na libala na ye. Mama Beliti, kamata mobali na yo, bofanda na bino, boboti bana moka kopatapata, koboti kotambola na nzela te. Eloko tolingi, oboti bana misato. Po bokolo bana bana bakoma bato minene, namona bankoko na bino. Martin akobala mwasi mosusu te, nasi ayebisi bino nyonso bato ya Mpoto, kaka mwasi na ye aya na Mpoto, oyo akosala bisalela asalela mwana, akozonga mutu. Ye wana akomi na Mpoto, akomi, etikali mosala na bino bamama batata, bosalisa ngai. Martin nayoka akomi na ndako ya mwasi na ye. Napesi bino nyonso merci na ndenge bosungi ngai na emission. Napesi bino nyonso mbote mingi na baleki na ngai na bana ngai naboti na bandeko na ngai ya mibali. Bosunga ngai na emission wana, bozongisa Martin na libala na ye epai na ngai papa. Nasuki wana. Bapapa, bamama, bandeko, bana na ngai mpe bankoko na ngai, natondi bino botondi na mai manso bosali na mikakatano eyeli ngai ya mwana na ngai Martin. Napesi bino merci makasi, Nzambe abatela bino, bokendaka liboso ndenge wana. Eloko nasengi bino lisusu, bobatela ye na nzoto mpe na molimo. Molimo, bozongisa ye, bosolola na ye, boluka ye, bosolola na ye, azongela Nzambe oyo asala likolo na nse. Pamba te monguna mosusu akoya akolokota ye lisusu sans ayebi Nzambe te. Nzela ya Nzambe abosana te, azongela Nzambe, azongela ndako ya Nzambe, azongela makambo nionso oyo Nzambe aboya, alanda nzela ya Kristo. Mama journaliste merci. Mama cœur sensible. Mama merci mama. Cœur sensible. Mama cœur sensible merci. Merci mama, nayebi ke oyebi Nzambe malamu. Pamba te olobi likambo ya kitoko na suka ya emission, ozotondo Nzambe. En tout cas napesi yo merci lisusu mama na ngai, kolemba te. Kolemba te. Martin azongela mwasi na ye. Mama, mama nani? Cœur sensible. Mama qui est sensible, cœur sensible. Motema. Mama nayebisi yo ata lelo nakufi, ata lobi nakufi, eloko toyebisi Martin akokobala mwasi mosusu te, mabeli kaka mama Belita. Martin aza na mwasi mosusu te ti liwa na ye. Pamba te mwana na ngai apatipati mingi, azonga na nzela Kristo, ayeba Nzambe malamu. Babatela babongo, babatela bana na bango, babongisa bana na bango, bango nde bakokunda biso. Mama Belita azongisa Martin na ndako, bolemba losambo te. Pamba te monguna aza kokenda likolo, azokenda na se, azokenda na mai. Azongela nzela ya Nzambe. Boye abanga Nzambe, atika lolendo, atika makambo ya miziki, atika komela pamba pamba, azongela nzela ya Nzambe. Eloko nasengi bino yango wana. Nzambe oyo aza na likolo, oyo akosala mosala wana, Nzambe akofuta ye ebele. Pamba te kozongisa moto na nzela ya Kristo eza likambo ya kosakana te. Nzambe azomona yo, Nzambe akopambola yo, Nzambe akopambola bino. Bozongisa Martin na nzela ya Kristo, azonga na libala na ye.